Eza mibali misusu eh, bozo passer ne rapport. To bozo sibana. Bosibani esili, ayebi kutu nde bazwaka papier mouchoir ta pangusa libolo ya mwasi na ye. Parce que ton likata mobali ekota na, na libolo ya mwasi esala esala pe mwa kali moko wana moni bakali wana esala wana mwa pasi wana esala pe biso bi papa yo tona likata no ya bien ya monene gorono mpena ya bien wana osanti mpena nazomela yango mpena kuna osimba na mabinzi naosanti ke papa azali nakotala kaka boye naomona somo ebi e eh, po mobali osoki azwi nga awa se naza ya kokufa. Bonjour, bonjour na bino nyonso bolandaka Nathalie Tsambu, fai na bino bolingaka mingi. Na souhaite bino babolani na bino bisika bozali, euh, ba nouvelle année na bino bisika bozali. Eh, nalobaki avant nabanda kopresente émission na nga mokolo ya lelo, na révele bino mpo ebele bozobenga site na bino kombo na na révele bino kombo ya site na biso eza Lolango TV. Soki obeti Lolango TV nde omona Nathalie Tsambu, Ruth Lema, omona Magali Dizamati. Soki obeti Lolango TV omoni biso. Alors lelo naye kolobela ba mpona ba papa oyo basibaka basi na bango bien te. Eh, bino ba papa oyo bozalaka oza na rendez-vous na mwasi oyembaka moko, oza na rendez-vous na mwasi obengi mwasi oza wapi, mwasi azelo na hotel oyemba moko olongoli bilamba moko bandi te. Lelo pena nayeli bino ba papa bosalaka bongo, bosalaka mabe, eza nango kitoko te. Nga soki nga na mobali ya bongo te na koboya, nasepana na yo te. Eh, owuti no place owuti ba moko oyemba moko jubu obandi masolo te, eza bien te. Faut koyeba, faut koyeba kosiba mwasi na yo. Eh, na kati ya kosiba wana pe avant kosiba tozomona na eloko ya liboso caresse. Yo sikoyo caresse kutu oyebaka no wana te. Eza pe na ba papa na ba ndako ba mama bazoboya bino pano po papa oyebaka no caresse te. Ba mama pe, mama avant osibana na papa oyebi no nde bakaresaka papa te. Alors papa soki ake kuta na mwasi mosusu libanda azo caresse ye bien, osala na okima oti. Omona papa oki zulomba na libanda oyeba te. Oh, mais nasibanaka na ye. Nasalelaki ye nyonso mais ake zulanga mbanda pwani mpo na caresse ka ya pambo, karesaka ye te. Ake zulombana. Omona ah, mais mobali na nga na karesaka ye bien na mbeto. Mais ake zulombana pwani ayoka ko elengi te. Ayoka ko goût te. Eh, soki akoti donc ye ayokaka nde eloko te. Alors ba papa nalingi naloba boye na bino oyo bosalelaka bosalaka makambo wana ke oyemba moko na mwasi caresse eza te moko okoti obandi kosiba te, eza mabe, eza bien te. Eloko nalingi naloba boye, ntango oza na mwasi na yo, oza na mwasi na yo na mbetu po rendez-vous de ezala de fo boyoka déjà ke lelo mokolo ya boye tokende place boye tokosala makambo boye tokosibana. Alors ntango nde oyebi likambo wana oye okuti mwasi na osala obandi na na salutation osalue ye apo ovandi ba bise ezangaka te, obeze mwasi na yo, mwasi alongoli bilamba yo mpe olongoli bilamba, obandi bobandi caresse soki mpe ebanda na lèvre olie mbanga. Ntango ozolia ye mbanga maboko nde ezalaka boye te, fo obanda ocaresse mpe mwasi ata na mabele, osimbi mabele ya mwasi ozocaresse ye mpo mwasi mpe mingi santi bamosusu soki osimbi na mabele eza partie epesaki sentiment oyo toloba na partie érectile na ye eza peut-être na mabele. Soki osimbi deya na mabele omona mwasi amitiki na ye. Mwasi mpe ntango papa azocaresse yo eza te yo bazolia yo mbango esili omitiki na osala na eloko te. Fo kosimba mpe papa, osimbi papa na libele, okitisi liboko na libumu ti okoti mpe mosusu afongolaki te, mofongoli ye ceinture, okoti liboko na likata obandi ocaresse likata. Eh, ntango mosusu oyebaki point faible ya papa te, mama wana miso wana ozwi mpe ah, ntango osimbi daye na likata omonaka motu daye akomi kaka agité, seke daye point faible nde yango wana. Ntango osimbi na libele omoni daye moto akoma agité, seke point faible nde yango wana. Eloko biso ba mama mingi mpe tosalelaka te, eza mabe makasi. Eh, ba papa ntango ozokarese mwasi na yo eza te ke eh, tokomi na est nyonso kaka ya basoda te, toza mpe ba jeune. Ah, d'après tout toza mpe ba jeune, toza ba papa te. Ba papa kuta ba 40 ans 50 ans bayebi nde bakaresaka basi. Omona papa akoli me papa aboyi kokola, azoluka kaka baujana mpo azongaka kaka, azongaka kaka. Omona papa aza na mwasi ya kitoko na ndako, mwasi wana aza akoka na nyonso, otali mpenza mwasi olobi wi mwasi ye, me omona papa akelanda mwana moke, otali kutu oyo akotelema na mwasi ne te, omituni nini esali ke papa na atika mwasi ne na ndako akelanda fille wana. Peut-être papa na mama na ndako akokisaka ye te, peut-être mama na ndako ayebi osiba papa te, Peut-être na ndako mama ayebi okaresse papa te, alors papa ke kutana na mutu oyo azokaresse ye bien, mutu oyo azobalusa ye bien na mbeto, mutu oyo azosiba ye bien, asali mama akima okaki ya faute ya papa te, eza nde faute na yo. Biso oyo tolobaka toya koyiba na biso mibali ya bato te, toza na biso mpe banduma te, me toyaka nde kopesa baconseil, toya kopesa mwa moke oyo biso toza na oyo topartageaka na bino. Jeune garçon mingi basite na ba jeune garçon, fo koyeba kosiba mwasi na yo, kokarese mwasi na yo. Kokarese eza kaka na o lolemo te te, karese eza kaka lèvre te, eza mpe kaka mbebo te, karese eza mpe mabele, karese eza mpe kozala mpe mutu mosusu omona ba okarese kaka na libumu, bapwale kaka libumu wana okarese me akwei. Eza mutu mosusu kaka na litoyi, otie kaka lolemo na litoyi, obalusi, obalusi lolemo na litoyi, akwei. Eza mutu mosusu osimbi ye kaka, donc osimbi ye kaka na se ya lipeka, akwei na ye. Mutu mosusu na makolo, karese kaka makolo, asali akwei. Papa, faut koyeba kokarese basi na biso. Soki omoni bamama mingi bazokimaka bino to basheri na bino bazokimaka bino mpo bozokomisa bango te, soki olingi mpena mwasi ovanda na mwasi, nano omona te couple ke mwasi atingama mobali, alingaka kutu koboya mobali te, mpo ani ayebi ke mobali wana asalaka ye na degre moko, ayebi kutu te soki ake libanda, soki akuta na mobali ya ndenge wana, oyo asibake na degre wana, oyo akaresake na degre wana. Alors yo mpe fo olingaka makambo bongo ekomelaka mwasi atingama o mpe naboyi ko aboyi koboya yo, yo ozalaka no kaka na mbetu na mama oyo okotisi na yo mama mpe esila alali ne omona mpe azofina ne telefone, ozosiba mwasi me mwasi ayoka ne eloko te, ayoka sentiment te, obi pwani ozosiba mwasi me mwasi ayoka ne sentiment te. Mosusu kutu omona aza ne distrait na telefone, ye mosusu omona alali na ye pongi, me yo kuna ozonyokwama na yo pwani po e parce que mwasi na yo avant okotisa likata na libolo na ye aejaculaki ni te. Omoni mai wana oyo tolobaka, mai wana oyo ebimaka biso na kati ya libolo epesaka biso, donc efongolaka na nzela likata mpo ekota, en plus ematisaka biso posa, yango nde epesaka biso posa, yango nde epesaka biso sentiment. Ntango ozosiba mwasi, mwasi azo mobali pene azosiba ngai, donc yo mwasi na ata ba cri de joie bébé alobaka na yango te, mpo anosibaka mingi, ayokaka ne sentiment te soki osiba ye. Folinga mpe soki osiba mwasi, mwasi alela oui bébé, oh mon amour fais ça encore, ajoute, esalaka mo ba bien, mo ba esalaka mo ba bien na mbeto ntango osiba mwasi. Yo mwasi nasalaka no biloko wana te, mama yo mpo osalaka no biloko wana na mbeto te. Soki papa kekuta moto asali bébé, oh bébé tu vas me tuer mon amour, fais ça encore, akokima o oyo mobali akimi oyo eloko moko, donc oimagine ku te akimi yo, akimi yo kaka, akimi nga pwani kaka na cri de joie, akimi yo pwani kaka na caresse, akimi yo pwani kaka na kobalola loketo. Fo oyeba mpe kobalola loketo na mbeto. Papa mpe fo oyeba kosiba mwasi na yo na mbeto. Ntango osiba mwasi na yo, fo koyebaka ndenge nini ya kobalola mwasi na yo na mbeto, kobambaka mwasi na yo lokola soda te, mpo eza mobali mosusu kaka bandi kobamba yo, oh okanisa neti wana, donc neti guerre kaka ti. Boyeba kobalusa basi na bino na bambeto te. Osiba mwasi me ozobete biloko moko boye, omona kutu napesa yo basentiment azoki oke bongo te. Papa fo kobalusa mwasi na yo, ozobaluse pena mwasi ozosentir oui. Omona pe yo ndenge obalusa wana opesa pe mwasi mba moko faveur asala aningisa ata loketo na mbeto. Mais yo ozobete kaka biloko moko boye ke eh papa. Bino bosakana na osibe. Ke kota ata cours du soir. Omoni mindele, mindele pe bakotelaka likambo ya poso, bakotelaka mpe cours. Bosakana na kosibe. Oyoka likata ekota na libolo esiba. Fo donc fo epona siko mutu nini akosiba libolo. Yo osibaka noka ndeti okeke non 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 c'est pas possible. Faut koyeba kobalu. Ozobalusa mwasi mwa nzembo mpe pembeni. Papa fe faut kozalaka te ozosiba mwasi no na mbeto. Otie mpe mwa nzembo moko boye ata mwa zuki moko boye neti nzembo fala ayembana. Cuba cuba ngai nanu bacuba ngai te. Donc ozosala mwasi na yo ozopesa su baposa. Eh, suwa suwa ngai. Donc, eh, obe fala ayembela nana ketchup wana. Ozosala pena mwasi na yo, ozopesa pena bilenge. Ozosiba ye moso sentir oui mobali azosiba nga. Kosiba eza ka te ke obeta obeta o po mwasi asentir ke oyebi kobeta te. Kobalusa pe po koyeba pe kosiba na tendresse epesaka pe elengi. Ozosiba mwasi ozosimbe na na lidesu esalaka kitoko moko eh ozosiba ye ozosimbe su na lidesu esalaka kitoko makasi. Ozosiba ye ozolia ye lolemo. Ozosiba mwasi omeli libele esalaka kitoko makasi. Ebakisaka su ba sentiment. Ebakisaka su ba posa, posa batika yo te, basiba koka, basiba koka. Eh Nzambe. Mibali, surtout mibali, mibali mosusu mpe boyeba ko, eh, faut koyeba kofiba mpe mwasi libele. Obi libele epesaka sentiment. Libele mpe epesaka sentiment. Soki bafiba oyo libele na tendresse epesaka sentiment. Eh Nzambe. Bino mpe bosakanaka na kosiba eh, bapapa. Bamama mpe bosakanaka na kosiba. Eh, déjà basiba ou bien. Mobali mpe na ye ayebisi yo atali yo nani afente yo apesi yo lolemo obandi na okarasa lolemo osimbi ye nao na mabele osimbi nao ndeti osimbi osimbi kaka bapoili ka ya libola pamba epe matide ya posa ka bapoili ya pamba ozosimba na mabele omoni lolemo kaka ya pamba otyango na moto ya libele ematisaka posa ematisaka posa makasi eh? Ma, papa fo koyeba kokotisa mwasi no likata na, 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 na libolo akokotisa na ofete nano osali neti okobalusa yango kaka kaka na libolo epesaka posa. Alors nalela bino ya trop, nalingaka bino mpe nde bino bolingaka nga, nga mpe nalingaka bino kaka bongo. Alors eloko mpena oyo nakosenga mingi eza ke bosabone mpo tolobela yango trop. Soki bino bosa kosabone, biso mpe tobanda oyaka, tobanda olobaka, tobanda opartage kaka oyo tokozala nango. Bosabone, bosabone ya trop. Natandi nzambe alinga bino ya mingi, naloba bino ya trop, bino mpe bolobi nga ya trop. Bye bye.